Bitume zalaki spirituellement concerné à Ouata. Moule zobeta Kinshasa mobima mena stade zobeta te. Moule zobeta Kinshasa mobima mena stade zobeta te. Yo, tel est ce qu'on a concert à Ouata. Bazui, basopi mbula na bandane. Basopi mbula na kitambo. Papa, na lukana kanga mbula ba beta nga kake. Wangila basa batute. Batu basopi mbula wana papa. Batu basopi mbula za ba wangila. Ba wangila basa mabe. Tangu na yebisi oke, babiloko mususu o na permetaka. Na ko permetre te papa. Mbule beti. Mbule zobeta na ba porte ndaku ya batu. Mwe batu babi mabaya konsere zate. Wata. Na molimo osali plein. Mena musuni. Batu bazo mona neti mwa complication. Na molimo o ngana monaki osali plein. Me ba provoke mbula. Na luki mwe nyosu ya kokanga mbula. Me nzamba zalaki bolingo na ye. Eloko a mutu yeza. Mwana mobali azapena mese le chanteur asali musala. Mwana mobali azapena mese le chanteur asali musala. Wata oleki bango nakoyemba. Tumona mutu azo yemba naturellement. Ata pareil moko ya autotim na podio mezate. Pourquoi j'ai tout donné, mais toi t'as tout gâché. Ma chérie. Attends, pareil, mon coeur, ton team n'a pas dû me zate. Solomon, il m'a dit, c'est parcours, n'a ni au sobatouba koufaga, azandoki. A Kenebandundu, batouba koufi. A Betena Kinshasa, batouba koufi, azandoki. Pourquoi y'a ce qu'on y est, qu'on s'appelle Isabatou? Batuba yena mabazonga na esengo me fo batuba ko tsaba matanga na famina bango. Wata na bunina be lima. Na ibisa ki wata, wata. Yonzi ba journaliste o ya ba warion so dise ya ba wangila. Ba kote ka sede. Na ibisa ki wata. O ya mi be infiltré. O ya mi bandoki. Mozobo sana. Valdi tamwe. Aya ki pona ko soutenir Watate. Aya ki pona ko so be information ko meme la aigle nyamazua. Yo bengi Aidor Bokuala. Yo kanisa ki Wata lokola Aidor ay ko soutenir yo. Aya ko so be information a meme la fon nyama nyamazua. Obengi Ken Piana. Est-ce que mutu lokola Ken Piana? Azana makila ba wario makila ba wangila. Yo kanisa ko bengi Ken. N'esprit ya Ken Pena, Wata, tout ça la logique. Est-ce que Ken a encore voulu soutenir Pena Wata dans mon thème à Moko? Aïe, qu'on soit d'information pour même là, Egle Niama Solo Niama Zoua. Tata ou ya Kovo? Kovo est boya Souki. Kovo est tonda dans mon toki. N'a comme un Moutalikasu. Yo kanisi Pena Moutalikasu. Wangila, Wario Yamakila. Yo bengisi na likambo ba ko soutenir yo akoya pona ko soutenir yo te balie mbongo lelo babalukeli wata balie mbongo lelo babalukeli wata tala wata boyokela kabiso na monde musical boyokela kabiso wata oyebi bien producteur wa sa pemenu alati moniere oyo na grand frère na yo frère gola alukaka kabola bino. Mais on tient même na yo. Poditer oyo azape moko ya bato baluki shit ya concert à Wata. Abeti sabina file salampia kan Angola. Abeti sa nani? Nani? Oh nani? Oh mwano ya nzoto mikio ya pembe et salampia ka. Awuti Angola kuna mbangu na stade. Nzoka na stade wana. Ayeki ko meme esprit ya mpia ka. Poditer ya muniere oyo. Tracy, balancez vidéo, il est producteur ou à salité à Soloba pour la geste de Nias. Quoi? Et là, si on en a fallu, masse à la banane mouille banda. Fait rigola. Oh, finalement, relation à une affaire rigola. Relation à Paolo, n'a fait rigola. Nous, toi, tu as qu'on cabola ou engé. Au tien, bon, on a aimé ça, moko. Vous blaquez avec les gens, papa, et comme il n'y a pas beaucoup.
Natika ma musique en matière, kate logo. Ah! Kate. Tango moko etana boye, namona munoko soupa zo seka. Ah! Namona munoko soupa zo seka. Bali, akomi ko seka seka ye moko, eze bandela kizengi. Ah! Eze bandela kibuzengi. Pourquoi muninga beti concert? Comment on a gagné binomino moko? Bokomi ko miseka seka. Soko moni bana mibali, yaba mata ko minene bakomi ko miseka seka bango moko. Eze bandela kipede. Munoko soupa okoganga ite. O seki, oye magani. O seki boza age moko na wata. Ah! Munoko soupa ozabe mukolo a wata. Ah! Okogi tala munoko soupa soni. Oza papa ya inosi bi. Ah! Oza papa bi na filé. Ozo muna tege sa kibuzengi. Vali! Obi mama kwanza ana nzoto kena bua kela yo. Okena ko sele tuve na ndako esilate. Awo ozo meka makamu na Israel mutombo. Israel akangisa kabato. Ah! Awo ozo meka makamu na Israel mutombo. Owolala na aner. Eloko wana. Ah! Israel ba meka kana yete. Vali! Oza pauvre loko la ngai. Bate la vie na yo. Kola na sentiment fimu na fimu te. Ah! Bando bana fimu na fimu nano somba ta velote. Bano bana fimu na fimu nano zwa ta salaire ya $300 te. Awo zo luka makamu na Israel mutombo. Oko samba na aner. Ah! Ah oui! Kotonga na facilité na République démocratique du Congo. Oui, eza possible grâce ya Congo Global Construction. Oyo ezali agence expert na magambo tali construction. Makambuo, otindela ki mwana tata mwasi mbongo. Aliaki, okuze mwa ki mwana mbongo construction. Esili esila, grâce ya Congo Global Construction. Oyo, aye na ba solution pona ko facilite na bino nyoso. Makambo tali construction, esale mana facilite nyoso. Bache na disposition na bino, nyoso ya construction, veut dire. Oza na terrain, olingi basale la yo, plan ya ndaku, contacte bango. O construction, so kyo kotonga malembe malembe vedir par étape, o bandi na fondation, o silici, o évalué. O beti elevation, évalué. O matiti na makambotali batol, si manayango, o antame makambotali finition, bango bazali expert nango. Basala kabongo, conception ya ba plan, étude ya terrain, étude topographique. Bazali pe kosa la expertise na contre-expertise. Bazali kosa la projet, devis, plan pe. Bazali pe ko finance, ozali na terrain na yo. Ozo luka ba partenaire pour ba finance. Bazali la ba partenaire s'il vous plaît. Bazali ka plomberie, électricité, topographie, plan d'assainissement ya ba ville, plan d'aménagement, plan urbanistique. Ezali ko betama. Dada, okoki kozala na Congo Brazzaville, ozana mikilia poto, na Angola, na Afrique nyoso, contacté Congo Global Construction. Ezwami na Kinshasa, na Avenue de la Nation numéro 11, na Kinshasa Gombe, na sima ya galerie présidentielle, oza Mobimba. Ekeyo! Oui! Yoka Quadra. C'est moi Koffi Olomide. Je vous le dis avec cœur, si vous voulez aller de Bruxelles à Paris, de Paris à Bruxelles, aujourd'hui, il y a un moyen que vous devez soutenir. Et un moyen que moi je vous recommande, ça s'appelle Neo Tam Tam. C'est fait de main de maître par un Congolais digne de ce nom. Moi j'ai fait l'expérience et je peux vous dire que l'expérience a été concluante. Donc désormais, et dorénavant, pour vos déplacements, si vous voulez faire venir quelqu'un de Paris à Bruxelles, Neo Tam Tam. Déjà, c'est notre devoir dans la diaspora de soutenir les initiatives des compatriotes. C'est comme ça que notre pays retrouvera sa dignité, sa force et sa percussion. Quand tu es belle, tu voyages avec Neo Tam Tam Voyage. Vous m'avez toujours cru, je sais que vous me croyez. Oeza 12D, Oeza 13, Neo Tam Tam Nde, Paris, Bruxelles, Bruxelles, Paris. Que Dieu
vous éclaire et reste focus sur vous. Double King, le maître de double demeure, Boss Yamoka. Jack Pemba. Aïe! Bana poto, bana à Paris, bana à Mokil Mobimba. Restaurant chez Djonga. Hey yeah! Restaurant chez Djonga. Nouvelle formule. Oye ye li sous na makambu ya sika. C'est-à-dire que, awa, ba fandi sa akei na niveau ya deux fois T. Surtout que, bazali na ba service ya elengi. Awa soro koti. Bazali na plus de 80 places assises. Mais, kote ya bilubu, enga ye. Awa ba fandi sa spécialité ya bilubu nyonso. Eza l'Africain. To européen. Kasi. Pona ba Congolais, fanda na onyepo awa, okoliepo kukata mousapi. Yo mouton gosa sa fête anniversaire. Baptême, mariage, conférence, tore nyomo koboye. Yaka awa na restaurant chez Djonga. Oyo, ba fandi sa masolo tu, joli kitoko na service ya kalite. Pona bilubu elamba maka awa, yo mouton lingosa la emporte. Ndengo sali commande, kaka sikoyo, balambe lio, mbalamoro mbalamoko, pe oziangoza mubimba. Restaurant chez Djonga, ezo fongoma tous les jours. Du lundi au dimanche, 7 jours sur 7, à partir ya 8h ngingo, Ozamo Bimba. Oyo, adresse Nango, Ezoami na 4ème rue. François, Villon, 94, 230, Cachan. Bona bato, Oyo, Wengbosala, commande, ton réservation, Okoyoko Benga na numéro ya téléphone Oyo. Malolo. Oui, frère, ma vie Tchonga. Futur. Hein? Nous te reçois la 50 boîtes. La Katakin, c'est Tchonga Masker. Restaurant chez Djonga. Yangonde fandi si bilubu tu. Awa nakati ya Paris pe na mokili mobimba. Eukan. Mesdames et messieurs, Mathieu Bonche face à l'ité à Kanda, frappe na le frappe na retour. On va parler par rapport à tous les rapports des stades des martyrs d'héritiers Watanabe. On est ensemble, mesdames et messieurs. Merci beaucoup à tout le monde qui nous suit. Respect à notre site qui est Lengia Congo Télévision et pourquoi pas à votre émission. PC La Plus, toujours présenté par Mathieu Bonchier, stade de Betami avec Héritier Watana Betoyo qui trouve à Toubalobi trop. Mais on va parler cette fois-ci avec Moutakala Nankolo, notre prophète. L'ité à Kanda, le lobo Kokwe Koti, parce que Azana Kanda Rosaranate. Merci beaucoup à tout le monde. Merci à Yawili Moucheni. Koda Mboka Zota Labiso, Yalora Sokoko, Alex Fumunsi, hymne national, merci beaucoup, merci à Yuyu Kabwiku, depuis Paris, Maître Serge Mundu, respect à vous, la joie, Amado Pichuna, Stade de Martyrs et à Watanabe, et la Kissi Force, il a hérité Watanabe parce que Fondation Mouchi, avec Trésor Mouchi Bazala Kiwana, Trésor Liyolo, Bazala Kiwana, na profité na pesa merci, Naba Mama, Naba fan tu balingaka héritier Watanabe lité akanda mbote nayo mbote Mathieu Bonche na émission no ya pesa la plus plus oyo esunga ngai ben formation oyo ya ngai etambula mokili mobimba pe na cadre visibilité bato basepela ka pe ko mona ngai ba mona ngai toza mikola ba feti esengeli ko souhaiter Bae bazo fete na Republiki ya Congo. Na yebi ete bana mboka bazo fete nenge bazo kanise la te. Baza na katia ba difikilite. Baza na nzala. Bazo kufa. Bazo bela. Ba situation eza tre difficile. Kasi. Loko leza moma ya souwe. E sengi laka go souwete mutu. Ke sa swa ba kondisyon o yazo vivre. E sengi kaka to souwete ye. Na pe si mbote. En désordre. Mbote na pesi yango en désordre na bato ba lingaka ngai na bato ba lingaka ngai te na pesi bino mbote na pesi mbote epai na ba golwa nyonso ya république ya partout esika bazwa mi bino parce que je suis confirmé père spirituel ya ba golwa na pesi mbote na ba wangila nyonso na pesi mbote na ba wangila nyonso bisika bizwa mi bino parce que à tabo lingakanga li susute botalaka o nyonso na lobaka botalaka o nyonso na lobaka po boye biete tozo défendre ba valeur pe tozo défendre ba makambu ya kitoko o ezole kana mboka merci je suis Goldberg de YouTube je suis Goldberg de YouTube je suis Goldberg de YouTube bokanisa ki na kimi te
Nana qui m'a raté, je suis Elombe. Ah! Mobali a tembe. Ndenge nyoso koyela nga bitumba. Je suis présent. Balukanga na monde spirituel na kweisa bango kao. Ah! Nal balukanga na monde spirituel na kweisa bango kao. Mathieu Bonché, je suis un grand homme dans ce pays. Ndenge nyoso koya batu balukanga na bitumba ya mabanga batoboka ba misu. Ah! Batu balukanga na bitumba mabanga batoboka ba misu. Balukanga na bitumba milangi bakata na bapota. Balukanga na ba macheti je suis ancien kuluna. Ah! Je suis ancien kuluna na kati ya changu oyo. Omoni changu oyo soko yena ninga makila na kotangisa makila. Babiro de baya ko lukangai na vimbisa bango balingundu. Ah! Banyamuka bakima. Parce que tango bozo luka boka ngangai fona autorisé. Eloko wana. Ah! Soki na autorisé te o mone sika na ko bimelate. Mathieu Bonché. Na ba degré ba komba nga na bunda. Papa, soko yena mutakala to bunda na yo, okuta pe degré mutakala. Okomona degré mutakala. Ah! Obanyo lobite mutakala dadi za somo. Eloko wana. Ah! Obanyo lobite muto yo na Congo aleki Congo na mutakala eloko wana. Ah! Distraction hein. To sa dane etumba etumbeza makasi foye bango moment to koti na era bitumba fo za la très prudent. Merci na ba o yanga inyoso page publicitaire to le cas te tcha commentaire ba to bazana posa ba publicité na bango ba to bazana posa ba publicité ba maison o ba député bozo ya sika makam espace yango ya publicité to bandi na banze full service unishi banze la fleur du jisu femme intelligente femme intelligente tata pambola yo ozana katia be a esa page publicitaire to bandi déjà po omoni makamo na zoloba ato siliki ato vimbani eloko a motuya oyo ka publicité place ko tinde la ba famille na yo mbongo et pas unishi banze la fleur du jour na katia Belgique yenda simbi Belgique ki mobimba bande ko na ngai oningo salaria Monogram Western Union kende na banze full service okozala mobimba ya ko pesa nga téléphone apesa ki nga adresse moko wana oyo pona bana Belgique bango nyonso bazala mobimba matie ko banga tie zalana ngai mobimba bana Belgique unishi banze azali partenaire numéro 1 partenaire officiel ya émission oyo émission oyo c'est la plus plus c'est la plus plus azo soutenir émission oyo vraiment au rezoata idete awa tozana unishi banze la fleur du jour bandeko bana Belgique boyebi aloste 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 na kati ya Belgique soko ke na kati ya aloste na Belgique ngana yebite soko eza venir soko eza adresse soki peza quartier soki peza commune kende kaka na aloste tuna boutique unishi banze full service eza wapi osomba biloko nyo suzana ngoposa soki po ningo tindela ba famille mbongo to biloko ya bonane unishi banze azawana femme intelligente deuxième publicité tozana agence de voyage agence business Eric Travel oningo kende partout au tambo la monde entier mokili mobimba ngana bientôt na to kende tozo kende bientôt bana tirki bozala déjà mobilisé pour na so pesa dati kalate visa et c'est bimaki yangoyo yangoyo ponga na lobaka makambo avec preuve tangu na zo loba makambo visa yangoyo et c'est bimaki papa benda visa visa yangoyo et bimeli wapi na agence de voyage Eric Travel otika bana awa na basi osoko wa ko benda bango te contacter agence de voyage Eric Travel Eric Business tata pambola toleka voilà dadi totali concert ya héritier watanabe mbula ebeti partout mais la stade ebesité héritier beti concert qui toko soma kamunyoso mais totali batumsusu bazo seka batumsusu bazo loba asali mpiaka makambu ibele okoloba nipo na yango voilà na République ya Congo moko na moko azana don na ye
mutu oya bimi député abimi ministre aza soda aza docteur aza na dona ye ngai penengo moninga na vandi boye dona ngeza bilobela ah dona nganza mbapesa ngeza bilobela pe makambo na ko yako loba nazolo bango tikana loba te nzambe ne mutu azo tinanga loba ah nzambe ne mutu azo tinanga na loba omoni makambo eteli ba plein ya république ya Congo biso to yebi yango. Ouais, Ratia Beta Stadia Sala plein, c'est moi. Ah! J'ai même Pianatia Beta plein, Simba, c'est moi. Ah! Confio l'homme, ba confifi, ba confiette. Ti papa Beta plein, c'est moi. Na yebi nenge, yago sala ete, batubaya ebele. Kange loko na zwe biso, Mathieu Bonche. Na leki mor mor na kisi. Ah! Na leki edingwe na kisi. Ah! Na leki bato nyoso bino botela ka motema na kisi. Mais lokola na za pauvre moye bon dimango ezate. Na zo beta biloko. Gogan wata moto na tembe. Je suis un contre tous. Mutagala na nkolo. Frappe na le frappe na retour. E bale kauki. Bambi sia minene babimi. Vimana soko vimana. Pasuka soko pasuka. Ogo sale lokote. Mwana babota na tembe. Aume la kate. Kuna babenda singa. Kuna babenda singa. Likambo na lobaki lobi. Monoko na nga inganga. Mokolo tonga. Aboto litonga. Woko tonga na ninye. Wata. Wata beti konseri. Wata ba kombatre espirituellement. Ah? Wata beti konseri. Wata ba kombatre espirituellement. Oyo. Soko bengi singa yi. Soko invite nga na ndaku na yo. Il faut o evite distraction. Fotu na nga yi papa. Awo che makolo na yo. Pesa ba strategi pe ozo mona nini. Mati. Biloko na zolo ba lelo. Kanga dati ya lelo. Omoni biloko na zolo ba. Na zoli nga siko na lobe loko moko na saliri republiki ya Kongo Mobimba. Ah! Na zoli nga na lobe loko moko na saliri republiki ya Kongo Mobimba. Na zoli nga pena bimise loko moko na yoki sa Kongo Mobimba soni. Ah! Na zoli nga na lobe loko moko na yoki sa Kongo Mobimba soni. Meko bima kaka wa tie misyo ko sila. E pi kanga dati ya lelo. Omoni misyo oyo. E sala ba dega. Ah! Omoni misyo oyo. E sala ba dega. Wata bandi préparation à concert. Naebi si wata n'importe quel mutu na moment où akoko za entourage na yote. Ah! N'importe quel mutu na moment où akoko za entourage na yote. Eza na bato ebele baye pemen na yo, mais baye pona réciter. Ah! Eza na bato ebele baza pemen na wata, baye ki pona réciter. Ah, na beta biloko. Na beta biloko. Baye, bazo bete lo maboko. Oh Gogan, oh moto na tembe, oh wata, me baye ko combattre yo. Biso to loba kaboye, na ba combat spirituel, tant que na rosambe la, to loba kaboye. Faut sala très attention na mongunya. Na ibisa ki wata, wata. Yo zu ba journaliste o ya ba warion soit disait ya ba wangila. Ah! Ba kotera cede. Naebi saki wata oyambi ba infiltré oyambi bandoki mozobo sana Valdi Tambwe ah ayaki pona ko soutenir wata tin ayaki pona ko so ba information comme même la aigle nyamazua ah yo bengi aidor bokwala yo kanisa ki wata lokola aidor ayeko soutenir yo ah. Aye ko so be information a meme la foniama nyamazua ah obengi keni piana est-ce que mutu lokola keni piana azana makila ba wario makila ba wangila yo kaniso ko bengi keni n'esprit ya keni pena wata to sa la logique ko est-ce que keni ko ko soutenir pena wata na motema moko aye ko so be information pour meme la egle nyamasoro nyamazua.
Ah! Tata ou ya Kovo? Ah! Kovo e boya souki! Kovo e tonda na moutoki! Na komwa mboutalikasu! Yo kanisi bena mboutalikasu! Wangila wario ya makila! Yo bengisi na likambo ba pou na ko soutenir yo! Ako ya pou na ko soutenir yo te! Balie mbongo! Ah! Lelo babalukeli wata! Ah! Balie mbongo! Lelo babalukeli wata! Tala wata, boyo ke la gabiso na mondi musical, boyo ke la gabiso, boyo ke la gabiso, boyo ke la gabiso, boyo ke la gabiso, boyo ke la ganga ninge fera yo ke la gangai, ah! Boyo ke la ganga ninge jeside niesa yo ke la gangai, ah! Ah! Bozo yo ke la ngate pona nini, bozo yo ke la ngate pona nini, wata, oza mobali, Gogan, félicitations. Concert où est-ce que tu as le 29 octobre? Nebi Sagaba na Congo boye. Na lobi ngana za mosala nzambe. Tobonde la nzambe. Moule beta. Soki moule beti. Landa bien. Soki moule beti. Moutou a goku fate et go sala pe plainte. Et sala ke moule beta te. Toyamba bibembe. Ah! Toyamba bibembe na mboka. Soko moni musicien parcours na enyoso batu bakufaga azandoki. Ah! Soko moni musicien parcours na enyoso akene bandundu batu bakufi. Abete na Kinshasa batu bakufi azandoki. Pourquoi yo soko yeko sepelisa batu? Batu bayena mabazonga na esengo mais fo batu bakotsa ba matanga na famina bango. Wata na bunina belima. Ah! Wata na bunina belima. Pose na bangwe sala kinini. Concert pe ya wata 20 personnes bakufa bo akene 1-1. Ah! Pose na bangwe sala ki batu bakufa na concert ya wata poto kene 1-1. Nzamba longi si yo na bundi bituma na belima. No moni lelo na lati bo koko po na protection. Na sangisi bo koko Islam na ex basango na beti mélange na ngabitoto na betaka. Pour qu'on se protéger. Pour ba moment où ba moment mabe. Et qu'on risque même n'a pas na koti mabele. Ah! Et qu'on risque même n'a pas na koti mabele. Pour ça ba moment où on a protégé ka batu ebele. Félicitations pour na bolingo ya bana Congo. Ndenge bana Congo ba la kisio ke balinga ka yo. Bitumbe sala ki spirituellement concert ya wata. Mboule zobeta Kinshasa mobima mena stade zobeta te. Ah! Mboule zobeta Kinshasa mobima mena stade zobeta te. Mboule fale beta. Omoni biso ne tango to tretaka ba kisi ya mati. Tango to tretaka ba kisi ya mati. Tango to tretaka ba mbasu. To linga kaboye. Mboule ebeta nandaku. Mena libande beta te. Ah! Po mutu nandaku waze ya gobatama. Na libanda gobatama wapi. Siko yo. Tela siko na konsera wata. Bazui. Basopi mboule na bandal. Basopi mbula na kitambo papa na lukana kanga mbula babetanga kake ah wangila basa batu te ah batu basopi mbula wana papa batu basopi mbula saba wangila ba wangila baza mabe tangu na yebisi oke babiloko mususu o na permetaka na ko permettre te papa mbule beti mbule zo beta na ba posta ndaku ya batu mwe batu babi mamba ya concert ezate wata. Na molimo osali plein mais na musuni batu bazomona neti mwa complication. Ah! Na molimo onga na monaki osali plein mais ba provoquer mbula na luki mwa enyo su ya kokanga mbula mais nzamba zalaki bolingo na ye eloko a mutu yeza mwana mobali azape na mese le chanteur asali musala. Ah! Mwana mobali azape na mese le chanteur asali musala wata. Oleki bango nakoyemba. Ah! Wata. Oleki bango nakoyemba. Héritier. Oleki bango nakoyemba. Ozomona mutu azoyemba naturellement. Ata pareil moko yo totim na podium ezate. Ah! Ata pareil moko yo totim na podium ezate. Ozomona, c'est-à-dire ba invité ba yena bango. Pour ba concert ou te koleka. Ce que t'as bien, ben invité ba yemba ki koleka na mukolo organisateur. Et ça web.
Hein? Tala sigo wata. Ayimbi na ba musicien, abuni na ba musicien, ba tala ku ba monani. Lelelele! Changement de fréquence, changement d'adresse chez Djonga. Bolela ki tro, oh esika ya bino moko ezali te boyeba ke Djonga zuli bino solution. Azui esika ya ye moko akofandi sa idéologie, esika oyo ba congolais tout ba kobanda ko yakokutana na ndenge ya defoate. Chez Djonga de, chez Djonga de, awa boko kuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba. Lokola ntaba ya kitoko pe lengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, poisson ya kotumba. Esengeli koyebake, chez Djonga de, bafongolaka kobanda mokolo ya mardi, ti dimanche. Awa nde sika ambiance ezali kolala, adresse ezaka kase moko. Chez Djonga de, weekend, boza deja ya kosepela, po awa, ambiance elalaka awa nandenge ya defwate. Chaque vendredi, bobanda kozua Suzuki Luzubu, 4x4, yende muta kosepeli sabino nandenge ya kosepela. Sakanate oza kulia oza komela oza kopina pe chaque samedi ekobanda kozala nde CNN alligator na ba artiste mosusu ba kobanda ko sepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakanate et puis chaque dimanche sombele suka bisanga nde bokozwa le grand chanteur Emile alias de Mingongo yende muta ko ndeko palola awa boko sentir betoue ba ou différence yena Tele, mone, nami, ya nani. Chez Djonga de. Malolo. Oui, frère. Babi Djonga. La Congolia. Futur. Hein? Nous t'en reçons la 50 boîtes. La tata King, Chez Djonga. Soko lingo sala ba réservation o bengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko Chez Djonga de yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit non ma mère c'est quoi qui s'en a chef ma mère m'a passé l'un qui s'est parce que ma mère m'a pas trop son artiste qui s'est gardé chef, on m'a dit, oh, similariste suppositoire, oh, similariste comprimé, on a pas hémorroïde. Voilà. On m'a dit, désostérile, oh, et ça pour la faiblesse sexuelle, et pour la fragilité pour la basse, et qu'on aide ma casse. Mais pour l'ex, sauf que c'est ce traitement, ni on se tout. Il y a hémorroïde, mais si quoi, y'a comme un accord par coulant, on a un jour d'habit sur ma papa. Ce qui vous l'ignit, on mesurait ma centimètre non avant de ne pas vous là. Pour que l'on conseille ça, on peut mesurer les sous-sous, on peut mettre des boxes, toujours champion. On comprend? Par question nationale, question, on peut se mettre si comme on soutient la Congo, quand on a un laboratoire, mais à Messine. Et puis, et ça l'a mis dans la zété à Congo. Dans la zété, quand il y a Congo, la zété, mon soutien, il y a Congo. Maman n'a pas su. Il n'y a pas trop possible. Eh, où est-ce que tu es? Il y a un mobile qui est là pour rester. Il y a un mobile qui est là pour rester. Il y a un mobile qui est là pour rester. Il y a un mobile qui est là pour rester. Il y a dans la pharmacie, il y a formation. Dans une formation, à l'université à Kinshasa, la faculté à pharmacie. Et puis, dans la master, à niveau, il y a l'université Marie Ngouabi, puis à niveau, il y a Canada, la transformation des agro-ressources et puis préparation de la cosmétique thérapeutique naturelle. Dans la œuvre, dans le laboratoire CRMTA, ou le laboratoire MMC, spécialisé dans la production de phytomédicaments, c'est-à-dire qui est à partir de nous été dans le biso ya Congo. Qui est nous sommes au besoin de la CRMTA et subir un essai
toxicologique et puis bah essai clinique où ils ont ça la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi bah étude et bien et puis bah qui si on ils ont la sérénité ya ils allent homologuer le ministère ya santé c'est-à-dire ils ont la autorisation d'ouverture ils ont la autorisation ya mise sur le marché au niveau ya mboka et puis les bandes ya mboka bah qui si on ils ont toujours produit la sérénité ya. Et oui, on peut m'amener à n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence où ils ont ça la mort de Bissot, na ma tradit thérapeute, ma naturothérapeute. Et où y a Bissot? Donc, il est pas ah, on a la mort à quoi, mais ici, docteur Pichou Tondele, y est de savoir. Le bito pose la télé, ça les fait. Au tiers colis, les lots partout dans le monde, l'objet n'a pas su. Au tiers, les lots à Paris, l'objet n'a qu'une basse. Au tiers à Paris, mon état n'a su. Au tiers, le babi et ma meilleure. Hein, les seuls si fait. Y a yémé et ma meilleure. Au tiers colis, les lots, l'objet d'aujourd'hui. Donc, yéba Valérie et ma meilleure. Si y a, on a une revue de loin. Tiens, des langana, les seuls si fait. Au tiers, les lots, l'objet n'a su. Ayouna. Bana mokili mobimba bana Afrique du Sud bana Paris donc il y a 5 continents nyonso ko bangati so komonika agence fret ou eza ya fondation de celle-ci ya emamea tabiloko lelo lobby ozui ah emamea quel miracle quel miskit tala kosia photo pesio biso na sapuna fret na biso tukena markade na Statorus emamea fondation de celle-ci fret tukete tutie biloko na biso wana tukuzwa yango nanga tutieri yango nanga pe tukukutila yango ndako zana conscience ya fret fondation Emma Meya tia biloko na yokona ukuzwa yango na kisasa ukuzwa yango partout ukuzwa pe na poto uti na Amerika ukuzwa na Amerika uti hier na France ukuzwa pe partout uti na Congo ekeni na poto uti kuna ekuzwa makaka Emma Meya fondation di salis. Tantôt, il y a une fondation pour que je ne me dise pas que fondation depuis que là. Si les autres comme un immeuble, il y a une fondation. To ebino emameya fondation fret ofret kabilo kono wapi koti sakabilo ko wapi sanga ba 2 ans 3 ans point koma olembi mais awande makambu ah bata bende tozo linga po makambu eke ndeli boso ochebilo kono lelo ozwino ochelelo ozilobi ngala komandati net na ngala lobi lelo nazi yango na lati ah wi toza musikate na France eh? Na France na rima kade bana chateau rouge wa makam na zo lebela bana chateau rouge wa makam na zo lebela biso e ratakate frete biloko le mitu kalonde ngozi tongo moko etana boye namona munoko supa zo seka ah namona munoko supa zo seka bali akomi ko seka seka ye moko eze bandela kizengi ah eze bandela kibuzengi pourquoi muninga beti concert. Comment on a gagné bino bino moko bokomi ko miseka seka soko moni bana mibali ya ba mata ko minene bakomi ko miseka seka bango moko eze bandela kipede ah eloko wana ah pour moi na mobali obani ko seka seka yo moko e komi nini seke eze bandela kibuzengi seke mutu na ezo salate kada le pombo bakomi ko seka na beta siko eloko yo oyebi bien ngana za muta ba kao. Mon nom est super, on sait qui, on y est magani. On sait qui, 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 on sait papa on sait qui, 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 on sait on sait qui, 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 et c'est bandela qui vous pède, ou est-ce que c'est nini? La nana panza si quoi loko pour la sikisa. Ok. Wata! Oye bi bien poditer waza peme nou alati moniere oyo. Na grand frère na yo, fere gola. A lukaka kabola bino. Ah! Ne oche peme na yo. Poditer oyo, azape moko, ya bato baluki shit, ya concert à wata. Ah!
abeti sa bina file salampia kan Angola. Ah! Abeti sa nani? Eh nani? Oh nani? Oh mwano ya nzoto mikio ya pembe. Eh salampia ka. Ah! Awuti Angola kuna mbangu na stadi. Nzoka na stadi wana. Ayaki kwa meme spi ya mpia ka. Ah! Proditero ya muniere oyu. Tala ba biloko wa zoloba. Tracy, balance video. Biloko proditero wa saliti wa zoloba. Pona jesi de niyasi. Nous avons un peu de wenge. Nous avons un peu de temps. Vous blaguez avec les gens, papa. Et comme nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps. Nous avons un peu de temps. Ah! 4 euros. Ah! Bon, nous avons oh! Landa! Ah, ce qu'on fait dans le chapeau. Bah, mon amour, tout n'a pas de boule. Valdi! Obima, ma kwanza na nzoto awa. Okena ko sere tuve na gise sunanda kwe silate. Eloko wana. Ah! Vali! Obima ma kwanza ana nzoto kena bua kela yo. Okena ko sere tuve na nda kwe silate. Awa zo meka makamuna Israel mutombo. Israel akangi sarabato. Ah! Awa zo meka makamuna Israel mutombo. Owalala na aner. Eloko wana. Ah! Israel ba meka kana yete. Yo muna katinga na finga kabatu nyoso na mboko mena tushaka Israelite. Ah! Yo loba ke Israel asa zoba. Valdi, osa pauvre loko la ngai. Bate la vie na yo. Kola na sentiment fimu na fimu te. Ah! Bando bana fimu na fimu nano somba ta velote. Bando bana fimu na fimu nano zwa ta salaire ya $300 te. Awo zo luka makamu na Israel mutombo. Oko samba na aner. Ah! Awo zo luka makamu na Israel muto. Israel asa mukolo. Israel, patron ya bosolo na politique. Patron ya bosolo na politique. Il a beaucoup de travailleurs. Yo ya komeka na ye, Valdi, merci. Oh ngana loba kite, Valdi, toza awa. Soki zeli buto mwa kanyi siyote, loba nga ite. Ah! Yo kane ebi sa yo. Aido! Na eba kapete soko za resident ya Fridi, sito za residente. Tana we tikali mukie na Kongo, oko pakata. Ah! Oko pakata na ebi si yo. Wata felicitation. Merci beaucoup mesdames et messieurs, c'était Lité Akanda, frappe na le frappe na retour, page rose, na mono lobito, na pas félicitations à Félix Oise, quoi, moukou à Bongo, ouéki nzembo, ouabi misi, Jésus Noël Chege, futur honorable na biso, rumba ki toko, balati bien à patron, zeka zeka boss. Félix Oise, quoi, félicitations parce que osa icône ya République ya Congo. Mokwa bongo so bunda pona misiki olinko zonga simate. Félicitations na yoki biloko beti papa. Sauf que loko na regrette bozo pona batako invite na banda kuna bino. Ah! Félix Oise kwa, mokwa bongo. L'homme le plus intelligent à Congo. Bozo pona batako benga na banda kuna bino. Kasi tata pambolo pona musala na go soutenir yo. Rumba Chege ki toko. Soutenir yo rumba Chege po. Na moni ba clip, na moni qualité, félicitations. Et tata pamola yo. Ah! Ah, nzambe na ngai. Valdi, nazo regrette yo salaka nanu pas journaliste voyou. Na kombo ya Kenny pa na yebi atako tout na question te. Ah! Yo ke no manke Israel mutombo. Toza wa papa. Aner e holandela yo. Omane na lobi boye. Seke na ana ba dossier. Na yebi ke mwano Valdi tamwe. Ba okanga ye. Voilà, tika Valdi a Valdi. Merci. Eme Ponda. Dollar boss. Ya eme. Boutique va vantir, quand on a ngai. Ngai pena na koko vanda bona zo ganga makasi bwe ngatata mo bimana za na mwasi na bana, ali na bandiko ganga. Bona ne petit au sud leki. Et me ponda dollar boss. Sam kunku le nécessaire code ya ki? Te, azaka nécessaire te tisi comme tozo benga eka sam kunku le nécessaire. Héritier mpaka 7500 giga. Pese loko, ozwa eloko. Okomi goyo kisanga deja soni pa Mathieu Bonche. Mathieu Bonche sa lembi alobite, libanga oyo. Monde tozo buwa kilango. Toza bandeko, bolo bakabie toza bandeko. Me o eza babona ne, eza likambwa feti. Na tungi sarabino te mena feti. Operation Gaulois Sombela Dadi, Soso. Ah! Operation Gaulois Sombela Dadi, Soso. Na chakia loso yekota na nandaku. Ego kota. Na ebisi yo, deshe si basala ki deja group wana. Basali group ya Operation Soutenir Dadi. Operation
tous les Gaulois et monde entier. Quand sa couleur pas dans quatre soirs. Sa couleur pas dans quatre. Pasteur les limites. César patriotie angoy le bon quoi yanzambe. Dans la zone d'immaté. Dans quatre. Dans la zone d'immat César. Oh. César dans la zone d'immaté. César patriotie. On reçoit un chèque. Ah. Yep, kabagana chèque. Na yoka rakaka. Yé akabagana chèque. Maître Patrick Mpiana. États-Unis. Avocat dans quatre États-Unis. Maître. Au moins ngai tongo moi ko ma bena longoli maître. Moment nazo respecté yo mon ami personnel maître Patrick Mpiana sala ningezala a sala pour nazo mon a rien. S'il vous plaît maître Patrick Mpiana. Kervin Kambaji na Paris. Kervin Kambaji à côté. Kervin Kambaji na Paris. À Paris à côté. Albert Otika la simaté. Patrick de pana maboyimbo. Papa na Chaina na Paris. Yé pa koti li kamwa lobi li te ya bonne fête yona Mathieu Bonché 565. Vendredi e kolekate. Patrick de Panama bo imo papa na Chaina na kolekate. Vendredi e kolekate. Ozoa suite na yo. Chichi chibola. Chichi chibola. Femme responsable. Ki sanga mabanga ya bato mwa. Oyo Kofi a yembe li rumba kitoko ya légende. Chichi chibola. A koti na légende. Eh yembe li. Légende o kota. Et pas à confier l'homme. Ah, vraiment, tata Pambola ou Mathieu Bonché. Sogi batou moussou sou ya siga bakota. Docteur Pichu Tondele, tozo c'est la signe na yo. Opération Gaulois ya Congo ya monde entier. Ba Gaulois ba ngomoko ba bi dadi. Ozanga place à kotia biloko. Ba Gaulois ba telemi ba lobi. Opération soutenir Dadi, ba Gaulois ba telemi. Les seuls ba fan club o ba lesa kanga bien. Eloko wana. Ah! Les seuls ba fan club o ba lesa kanga bien ba Gaulois. Ah, maître États-Unis, rapprocha Mokonzi. Maître États-Unis. États-Unis, on appelle ce combo moko. Mokonzi, permet à Jésus de nier le padre Motoyambo. On appelle ce combo moko. Maman Rifan à Londres, femme responsable. Très puissant. Maman Rifan à Londres. De quoi confier l'homme. Maman Rifan à Londres. Ah, maman. Pardon. Sala n'est pas là. Maman Rifan à Londres. Tata Pambola. Malena de Londres, merci à vous. Merci à Yuyu Kabwiku. La joie, Amado Pichuna. Coco Dema. Coco Dema. Coco de la presse, Tata Pambola. Yo. Merci na gloire d'Yakese. Nous t'assois à ma image autour. Gloire d'Yakese. Mais pourquoi les lots d'Ado Ozong Sibokok? Té, na zongi sango parce que. Naza combati. Biloko ezaka soke zongi za protection. Ya bokoko ya fumuki mbangu ya bakoko na biso ya ba centre o batikelanga pona kobatela na ba chef de l'état. Ah! Pona kobatela na ba chef de l'état. Nga mutu nazo batela ba continue sa mboko yo. Batu nyonso ya mbongo nga mutu na batela ka bango. Tata bambula yo. Bola ni vous. Nga ite na initiative Iblis. Naza cadre kuna. Ah! Naza cadre na initiative Iblis. Komo la ngoko taki na babenga. E ba ko benga yo pa. Ah! Nga mutu na ebisa ka mama benga mutu te ba ko benga yo. Ah! Mama on livre me kabisa. Femme responsable. Tala. Na o pesa ba document mo na ndenge ba adopter nga. Malgré na zo ki saka famille soni me eloko wana. Ah! Malgré na za mutu mutu me famille zo nga bongo na maladi na nga mutu. Maman, on a si beau d'anga pour bêtise. On se retrouve la semaine prochaine, mesdames et messieurs. Bonne fête à tout le monde. Bonne fête à bienvenue Vangasele. Odilon Mampouille à mon vieux. Bonne fête à Iguet Bakika, Jani Bakika. Bonne fête à Patricia Chungu, mon ami. Bonne fête à Niklet Mbungu et Masanangai. Et bonne fête à toutes les belles nanas de la capitale. Et pourquoi pas à Mandela Weston, Juma Kebe. Bon anniversaire à le boss Pablo Kini, le jeune déclarant Pablo Kini. Merci à vous. On se retrouve la semaine prochaine. Bye.